Mbote mbote ba mama ba yaya ba leki. Mbote na nino nyonso e bon ane pona ba oyo nyonso balandanga deja na kanal oyo pe mbote na ba oyo baza ya sika na kati na kanal na ngai. Komo na ngai eza Lilian Kasemire me na kati sango na mukuse Kasemi. Awa, awa eza YouTube kanal na ngai nasalelaka mingi na francais me sikoyo nalingi nasala nini nasangisa yango mpo nalingi nasala makeup na nga mingi eza na lingala me bavideo mosusu ezala nango na francais wana eza bavideo moko ntango nazo voyage ntango naosala bamakambo mosusu me ya makeup mingi nalingi nasalelaka na lingala lokota na biso ya bana mboka pourquoi pas alors mpona ba oyo baza nouveau bobo sanate pour cliquer ka place moko wana ya ya yo sanga bien yo sanga pesa propre ce ka o clique wana ya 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 mama le qui sert papa nino nyo so ka bo clique wana yo sanga elengi moko ya bien merci lelo na ngika na sala video moko eza pe video na ngai liboso penza ya liboso na sango na lingala ne wana bo soutenir ngai nga linga na ngeza ma linga na nga penza na maîtriser on en te me na oke na ngoka molo molo maleme maleme na ko maîtriser ngo bien na li soumi na bino bo maîtriser bo sanga na maîtriser ngo alors giving alors siko bwe na za deja na ba makeup na nga nyonso na ko lakisa bino na evite soyi deja na sina lakisa ba misusu na kati na video na ngai bien sûr na ko lakisa bino eza ba makeup na ngai nyonso oyo nasalelaka awa naza na ba poche ba makeup ba makeup yango nde nasalelaka mpona ba video na ngai sikoyo tokobanda avant na banda naobandana na makiki na kopenye makiki liboso selana alors naobandana na makiki na kopenye makiki oyo eza brush na ngai ya makiki pe naosalela miroir na ngai naza na miroir ya moke kotoyo alors après kopenye yango bopesa ngaka 10 secondes nasilisa nao mpo nga na mesani kosalela miroir liboso na ngai siko ndenge naosimba miroir ezokoma mwa difficile nde yango oyo nazo installe yango nano awa kosimba miroir pasi e ok sikoyo boye naza deja prete naza na miroir liboso naza na biloko nyonso liboso alors tokende naopenye lisusu mbala moko après cela nasali nini après cela nakozwa ice brown eza pomade ya makiki eza na couleur nyonso okoki kozwa ya noir okoki kozwa ya ble okoki kosalela choko couleur nyonso oyo kolinga me ngai nasalela mingi couleur nini couleur ya choko parce que makiki nangi ezala mpenza noir koleka te ezala choko soki nalingi nabakisa mwa couleur ekoma mpenza noir e makasi wana nasalelaka nini nasalelaka mascara ya noir nabakisika likolo ya pomade moke ok après cela nasisi kopenye makiki nazwi pomade pomade mibale plito pomade moko pe nasaleli yango na nini nakamwa broso moko ya moke boye kaka nde yango sikoyo nabandi nga nabandela mingi air moko kote likolo air moko kote na se sa depan na wapi nalingi nabandela sikoyo ntango nazotrace makiki nazaka nasalelaka yango petepete mpo te so osaleli yango mpenza otrace na ye otrace omoni mpe ebebi nde yango nasalelaka malembe malembe omwe nde nasali oyo nasali nano na se nsima yango nasali likolo
après cela nde na sa nini na bakisi ya katikati pote so yo bandi ya katikati yo bandi tracé ya likolo to na se arrière oko baby sa to mama oko baby sa dango iza bie so ke bandi likolo après cela o kiti après cela ya katikati kaka o mélanger no mukia dango sikoyo na silisi ya liboso après cela na zozo ngela ya mibale pe na kosala ngo de la même manière ndenge na utio sala ya liboso. Ok, si vous avez un résultat, vous avez besoin de moins peine. Il y a un résultat. On a un petit après, vous avez la pommade, il y a ma kiki. Vous avez un ice brown en anglais, dans le poteau. Après cela, vous avez la nini foundation. Vous avez la foundation, il y a moins peine. Pour elle, la kisa qui est ligne à ma kiki, il y a un mois qui tombe. Babeni yango HD yango eza moins cher yango eza moins cher et puis pe eza na nini eza na mafuta mingi te eza mafuta mingi te na kati ya nini na kati ya ya nini ya foundation yango mais avant ati ya nanu foundation nazwaka oyo nasale la kananu premium siko premier oyo esalaka nini esalisa loposo pote moni tanto tokaka tozwa ba moins graisse et ma moins mingi mingi mais na premier oyo ekausaka graisse na kati siko moni tanto zana makeup nayo ekoki kosala ta ba 3h ba 4h ba 5h ozano na makeup nayo ezana ngo calme mais so saleli premier te ah omona kaka après 1h tango toki omoni pe nini omoni pe ba graisse bi million elongi makeup na yo baby ndango siko nga na sale la ka premium na melange kango na na loposo avant na banda kotia na melange kango na na loposo avant na banda kotia foundation après wana ndena ko continuer ko sa nini ko souligner na ko continuer ko bongisa makiki na foundation po eko mana ligne moko oyo ya bien ko bongisa makiki za simple te melinga ka mutasa nini asa l'effort ya makasi nazo pota yango pote na kotia nini mascara ndango moni nazo pota mwa foundation etonda pene ya miso wana na sisi kote moko pe na kote ya mibale nazo salela ka meme system ona otio sala ok siko bomoni ndenge siko bomoni ndenge na sali nini na sali na sali makiki na souligner na kote na se partout kote mi bale après ko silisa ya se nde na kobanda na likolo pona likolo na osalela oyo kombo yango naked oui oyo eza stay naked eza penza kitoko yango pe eza na mafuta mingi te oyo ekoki kosala nini kobimelo na elongi ntango ozosala ntango otie makeup na yo après 30 minutes omoni ba foundation mosusu etiaka mpenza omona loposo ezobimisa mafuta eza neti ah yaya nayebi te mais oyo makeup mpenza oyo foundation oyo nasombaki yango na Kix kombo boutique yango eza Kix mais na internet mpe okoki kosomba yango mpenza ezosala nini ezokauka na kati ya loposo mpe après soki osukoli yango mpe ezosukama nango nyonso osukola yango kaka na baserviete hygiénique wana omoni mpe esali nini ebimi nango mais yango eza mpenza kitoko mpe makasi nazwi yango nabandi mpe kotrase kote likolo Girl, I wanna know what it feel like, what it feel like. Make I know.
pete ango zo trace ligne ya se ya ya likolo ifo osa ango penza na bo pete so osa ango noki noki omone kotie bimi kotie bimi eko mina ba linge moko oye sepiliso ya moko te de ango siko osa li kakabwe bomondenge oye bimi bomondenge oye bimi yango pe na kosala na ndenge ya oya mibale Alors après cela, na kozongela na zwi mascara. Na ozo mascara ya noir pona arranger moni ebimi lipasa te, telema lipasa te, ndango na kozo mascara pona arranger ngwe koma et comment ma passe. Alors voilà les résultats. Ah besoin mon résultat ya makiki ndenge bakomi ma passe. Sikoyo tang na silisi na yango, zwa oyo na saleli glue. Na kosale la glue po na sanini na peigner nango kote ya likolo. Yango ekosalisa makiki nanga naturel etelema. Au moins ela la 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 me kote le misande yango. Don't be smart when you do to me. Oh no no no. OK. Après kosalisa makiki nde na kozwa nini nangai? Tabenga uni après cela na kozwa nini nangai mascara ya minene oyo na osalela oyo na sombai pe na internet après yango nde na koponaka couleur na lingi kosalela lelo ndenge na olinga na salela ka makeup natural wana na oponaka couleur moko natural siko couleur ango pe natural na salela ka mingi oyo OK na salela ka couleur oyo wana oyo eza nango ka pona couleur moko naturel eza ka soi na olinga na vanda na ndaku ton oui oui soi na ngika na vanda na ngana ndaku na sawa makam na ngai nde yango na sala ka makeup mo naturel na poti yango penza na miso awa boye ndenge na poti na kotika ngo na ko continue na ko continue siko na foundation pona elongi mobimba na ko tracer na ligne na place on na linga na sale la foundation comme ça après cela nde na bandi sikoyo kotia foundation partout partout na elongi il faut vraiment ko kosala nini kopotango na elongi po ekota bien esangisa na penza makasi okay. Awa na silisi foundation na liboso nazoti ya lisusu foundation awa na se yango ekoza mwa lisi mwa pembe potesa mwa elongezo wa mwa couleur moko ya bien nde yango na kozongela lisuka foundation nanga oyo natiaki yango na se ya makiki nde yango natiango 4 point ok eza 5 point natiango place 5 po engengisa awa engengisa pe na se ya miso kote nyonso mbale pe zolo soki ozotia yango omonaki ezolo ezongenga na mosika ifo pe otia yango pe awa na nini na mbebo na se ya mbebo OK lingala na ngai eza mwa makasi OK lingala eza mwa makasi me nazoyekola malembe malembe après cela nde na kozwa nini na kozwa tobenga yango nini éponge OK naozwa mwa éponge na ngai ya mike oyo nde na bandi komélange nango
Ok, ce que vous m'avez comme moi, vous m'avez moi différent, c'est que place Moussousou et comme Penza et Zongeng, moi, ma casse, c'est que la place Moussousou. Après, c'est l'année na ko zonge la oyo, born to glow. Ok, born to glow. Pour la born to glow, nazo sali la yango awa na basuka pe koto yo na se. Yango de ekoti a moi différence au moins que awa isa moi noir. Okomo bon mona. Yango na sali la kango na brush som susu. Natia nano awa kote a kwe kote likolo ya mutu. Timango pe natie. Awa na matama Pumoni Natika na bakwe oyo Pe natie awa na zolo Pumoni Yango siko gezo lingeti ya mwani Après ça, nazo sale lango na brosso msusu Pona kukite ko sangi sa brosso oya noir Non, plus brosse oyo ya oza moi lisse moi pembe. Oui. Dango il faut eza moi natiango différent. Si kona bandi awa nazo sangisa ngo kote a makiki, pote moni kote a zolo. Ezo kende ti na makiki ndango siko ilingina sangisa ngo na meska moko avana banda na place nsusu. Demoni des différents couleurs. Aweza mwa noir na aweza mwa pembe. Apo esi lande na kumata siko kote ya mutu. Kote ya suki plito. Nde siko yo kote ya matama. Konstant. Siko bomoni ndenge kutisi difference na kati elongi. Et quand tu penses à la différence, bon moni koto noir, koto pembe, koto noir, koto pembe, de yango tokoya na ko tia siko poudre. Na otia poudre pe esa nini e pe sa mwa couleur na elongi, pe esa nini e kota na katia loposo. Po poudre pe sali sa ake, omona mafute bi mamingi ten elongi. Pe na zolo. Na awa wana se. Gumoni, na poudre pe ezo komisango mwa, ezo ngengi sango pe lisusu makasi. Apre se lande na kuzwa pe brosso o eza troisième brosso. Oyo eza yanangoka ya nini ya poudre. Oyo na osale langote pona foundation, ya pembe to ya noir. O eza yanangoka pona poudre. Poso bandyo sangisa mingi, obebi sa rezulta yo moko. Nde ango ifoza na ba brosso mwa ebele po osale la kango. Chak brosso eza na msala na yango. Nde ango siko oyo nazo sale la ya poudre. Nabandi ko melange. Kumwendenge nazo melange yango. Eza penzo zo melange yango po kota e kote lo penza na kati ya loposo. Kotika ngote zali bana tika penze kota na kati ya loposo. Konsa. Siko bomoni ndenge foundation esali nini esi esangisa nina ba couleur nyoso ona pesa ki yango e komisika yango elengi pe kitoko. Nde yango wana na ko continue siko na makiki pona sisa ki na makiki te. Okokyo si mamsu ba sisa pe makiki ava foundation me Ezaka lolenge na mutu wa ebeli na foundation na ye. Oto benga ango make-up ya tous les jours. Na otia mwa couleur moko na se. Awa. Apri se lande na kosale la oyo. Flash flow. Na osale la flash flow mascara. Pona ba benga ango so iba. Lash. Eyelash, pona lash. Bon, na evite ba lash, to benga ngo sweni na lingala, soki oyebi ango ndeko nanga, mama nangai, komelanga na se, e usalanga esengo, merci. Nde sikoyo, apwe kosilisa na lash, apwe kosilisa na eyelash, nde na kotia sikoyo oyo, eyelash ya mene.
kutia bad lash iza kama iza nini iza mwa makasi air moko me air moko kukio sa ilango pe noki nokio monike osali obongisi yangu yangu iza mwa makasi ifoko kontrole na sena likolo poso ibwete mwae evanda eozalate. Ok, na sisi deja na oya liboso pe na kusala ndenge moko na oya mibale. Tima ya miso pe bandio trangelanga. Ndenge na sisi deja na eyelash. Neti na ebele yangu mingi mingi na anglende na benga ango eyelash. Soe mutaebi na lingala. Merci boko kika kukomelanga wana na komater na kutanga yangu. Wana yosala nga ba bien. Sikoyo na uzwa nini crayon na nga ya noir. Na trase na siya nini na siya miso. Nyao na silisi te. Afwe sela na zongeli oyo. Oyo eza na 3 couleur. Yango na sale laka mingi na nini. Na sale laka ngu mingi po engelisa nini. Engelisa makiki kote na se. Na pe na tia kango na mwa. Katikati ya zolo po ingengisa yangu. Yango kumwende nge na zoti ya awa. Yango kwa kizusa nini ezo ingengisa mwa linye ya kote ya se ya makiki. Nazo kontinye kaka na yango. Awa nasangisa ka de couleur po na zolo. Po ingengisa ka mwa zolo nasangisa de couleur. Kumwende nge zo ingengisa zolo mwoni penza ezwi penza place yango na impe likolo na lèvre oyo eza brosso pe msusu yango nasalelaka yango mingi mpona epesa mwa couleur eza rose rouge ka couleur nyonso omuntu alinga asalela na loposo na ye siko nga nasalelaka couleur oyo eza rose moko ya choko makasi yango bomoni ezo changer mwa couleur awa air moko pe ko kiko sala ba rouge à lèvres lokola couleur ango otie comme ça to tikai kana eloko moko poto closer poto silista penza ma solo na biso ya makeup elelo ya lingala pe bande ko nga ba mama na nga se bolingi video ya makeup mingi ya lingala bo pesa nga kaka ba ide bo pesa nga ka leki na biso mwana na biso ya na biso sala biso makeup ya lingala par exemple boko ki kotinda pe photo ya makeup nini bolingi na sala nga pe nazo sala nini nazo meka mwa mke mke za te ke naza professionnel me nazo meka komeka na nga yango nde pesa nga pe mayele nde yango omoni na saka mwa makeup na nga pe nga moko na nde yango se boza pe na ba ide botindeli ngai ba mama ba papa ba mama ba yaya baleki bino nde ok oyo siko na uzwaka na usalela nini crayon ya noir pona lèvre po eti ya mwa couleur different na lèvre na yo na trase kote na se boye na awa na kusale ya kamwa brosu na nga mwukua mkie kaka na pota o couleur a noir esa nini epanzi mamwa bie na mbebo yangonde kusa nini eko ngengisa eko pesa pina masolo ya propre alora kumbu ango wabengi ango hot shot na angle hot shot na lingala to bengi ango moto shot nde na evite na ebika moto pardon nde yango wana sikoyo yango kana kozwa o esili ok tala yango siko na kozwa kana bakisi likolo ango oyoka mpenza moto toki nono na oblage na ngaka me ozwi yango obakisi yango oyo bozela na opesa nde
wande tu sali nini tu kangi masolo. A wande na kangi masolo. Na sisi deja mekap nanga. O eza mekap mo naturel penza naturel eza te kyoko ta manji. Oko ta sweba salo ya wapi wapi ozongo mato kende wapi. Se eza nangoka naturel o sali moko ozi penza tamu na yo ya pete eh. Papa nga ni aussi pensa tant na yo ya bien, on s'est maquillé bien. Ah. Aussi licio. Aussi licio. Alors merci pour na batunyo so bazo la nangai, bazo tala ba vidéo nanga, bazo s'abonner, bazo tia ba like, ba commentaire moko oyo eko sunga ngai wana pensa merci na bino. Peso ki bozana ba idée ya malamu obolingi bo pesa ngai pona style la bino ba video ah ngai oyo ngale ki na bino mwana na bino ya na bino nazanga kakawa bo pesa ngai ba idée na style la bino ba video ya bien nazaka kakawa bobo sana te ko se abonner pe bo partager pa ba ndeko mususu ekosala nga bien lisungi na bino ndele usunga nga peze pesa nga pe courage na style la bino ba video ya bele. Merci, toko monana, ciao. What it feel like.